O kombo ya nzambe tata mwana peli momo santo mbote okati ya mabota na biso. Toye lisusu lelo liboso na bino na lite ya oyo tobengi l'identité. L'identité spirituelle. Moto nyonso tango tokobota maka tokoyaka na identité na kati na mokili oyo. Identité oyo ezali ya bapetwa. Les saints mis à part. Pambete tokozalaka image pe ressemblance ya nzambe. Kasi mayo tokokutaka na kati na mokili pe oyo tokolandaka. Tokoyaka kobungisa identité wana. Menzambe ya na mawana ye. Tango tokoyaka kozwa décision ya kolanda to salela nzambe. Eloko nini ko arrivaka. Lorsque nous donnons notre vie en Jésus-Christ, le Saint-Esprit vient faire en nous une œuvre de restauration de notre mentalité. À partir de tango wana makanisi na biso kokomaka lisusu lokola ya mokilité, komi lokola ya nzambe. Cela nous permet de découvrir la volonté de Dieu. Et il nous donne une nouvelle identité. Ezali identité wana nzamba kopesaka yango nde toko garder yango nde lifona tambola yango na mokili. Moto le famille bakanana pourquoi je suis né. Identité nanga ezali nini na kati na mokili. Identité nini nazali kotambola nango na kati na mokili. Soki totali na kati na mukanda matata nzambe na mukanda ya Luc chapitre 15 verset 11 à 32 l'histoire oto yebi malamu. Mingi si bate ya l'histoire wana kasinga lelo nazali kolobela ngo na tina identité l'enfant prodigue. Mwana oyo amimona kiki akoki asengi tata na ye par ya bozwi na ye. Papa pesaki ye akendaki kasi sika akendaki komema vi na ye na débauche. Esika komaki pasi yaki. Ya kolia ezalaki lisusu te komaki ndenge bana Kinshasa balobaka pona alia il faut abeta matolo, il faut alomba, il faut senga. Akomi ko vivre lokola shege. Akomi ko sala esika ya bangulu. Kasi nzambe na mawana ye na kolobaka ekozalaka na pasteur moko oyo aleki biso nyonso tokosimbaka même mukanda ya nzambe. Pasteur ango ezali oyo nga na kobengaka la conscience. Conscience oyo nzambe akotiaka kati na yo moto. L'enfant prodigue moto moko ta yaki kote ya ye to pasteur to prophète. Kasi conscience nde yaki kote ya ye. Elobi mwana ngai na yebi yo. Identité oyo zali nango ezali yango ya yote. Yo zalaki mwana ya mokonzi, mwana ya notable, mwana ya nkumu. Zonga moto. Mwana lobi ya solo. Makambo conscience ayebi singa ya solo oyo ezali identité na ngai te. Lelo na komi na vie ya pasi ya kolia ezate. Avant ali alfona senga. Alobi malamwa na kende kozongela identité na ngai. Na zonga epai ya tata na ngai. Soka kondimanga même lokola mwana na ye lisusu te andimanga même lokola mosali na epambeta bayo bakosalela kaye kutu bazali kolia bien bazali na vie ya malamu. Ya solo l'enfant prodigue azonga ki tata ayambaki ye lokola mwana. Azongela ki identité na ye. Yango ya solo kosala makape na kati na vie na biso chrétienne. Mingi tokubungisaka identité o nzamba pesi biso to identité tokoyaka nango na kati na mokili. Mais nzamba kosala biso grâce à conscience et ya côté ya biso. L'identité d'une personne renferme plusieurs données légales. Ekoki kozala les noms, les prénoms, le nom de la famille, la date de naissance, la nationalité. Na biso pe bandime ezali ndenge moko le nom oto lati yango nde ezali vraie identité na biso. Le nom par exemple c'est comme ndenge to bengami ba chrétien. Le prénom ndenge na bengami par exemple kimbangiste to catholique to protestant. Et la date de naissance ezali date oyo ngana kozwaka décision to mokolo yo kozwaka décision lobi à partir lelo na kolanda ata pasi ata esengo na kolanda nzambe na kolanda mwana pe molimo mosanto. Identité na yo ya solo ezali kombo oyo biso to lati. Chrétien, tant que benga chrétien, il faut na refléter l'image ya Jésus-Christ. Jésus azalaki moto ya pardon ya amour. Soki naza chrétien, naza lisusu na amour te to nazali na esprit ya pardon te, wana naza lisusu na identité wana te. Ce n'est pas puisque na Bible na se ali peka. Non.
Ce qui peut naza chrétien qui mbangiste nazali na bolingo mibeko misala te, nazali susu na identité wana te. Ce n'est pas puisque nalaki vert blanc. Tolobi tolandi papa Simo Kimbangu identité na ye azalaki moto atambolaki na fidélité et puis intégrité du cœur devant Nzambe. Tale loko biso pel photo landa pour te refléter identité na ye. Kasi tokomonaka lelo biso batwa tolati kombo ya kitoko ya Nzambe mais tozali ko refléter l'image o ezali ya bana ya Nzambe te. Quand tu perds une carte d'identité, pour la remplacer, on demande les renseignements apparaissant sur une carte, une ancienne carte. Mais na biso ba Nzambe, ba renseignement wana ezali humilité, ezali amour, ezali obéissance, fidélité. Dans le renseignement na biso wana bakoki komona arrogance te, l'orgueil, la haine bakoki komona ngote. Total lelo biso bato tozali na identité kitoko ba chrétien, mais kota la chrétien azali kotela ndeko na poison, chrétien azali ko boakela ndeko na mbasu. Le mal ce n'est pas notre identité. Identité ezali eloko ya kitoko oyo bako defendaka yango. Tomoni nkolo Yeswa mokolo mususu tango baye kokanga ye bazalaki na Pierre. Pierre lokola azalaki moto azalaka moto mwa kanda akataki soldat litoi. Mais nkolo Yesu alakisi Pierre et Pierre, non, c'est pas ça, c'est pas comme ça. L'identité na biso ezali ya kobebisa te, ya kosala bato pasi te. Identité na biso ezali ya kobikisa. Nkolo Yesu azwaki litoi wana azongisaki yango. Mokolo mususu avandi na bayekoli na ye, nkolo Yesu atuni boyebisa nga nanu bato balobaka nini na tina ya identité na ngai, nazali nani. Ba misusu balobi bakoloba kozali Jean-Baptiste, misusu bakoloba kozali Eli. Kasi Pierre akendaki ko révéler identité divine ya nkolo Yesu ke ozali Messie, le sauveur. Nkolo Yesu alobi a ezali kaka tata na nga muta révéler identité divine wana. Tokomi lisusu na temps ya tata Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu aye na identité o apengami libérateur de l'homme noir. Kasi mundele abandaki koluka toujours a incité tata Simo Kimbangu asala likambo ya mabe to aloba likambo mabe po aloba tala muto amibengi libérateur kala comportement azali nango. Kasi papa Simo Kimbangu agardaki identité wana tina suka. Tango mosusu mundela kovanda na kati na musala na bureau journée mobimba. Et amoni alinga bima libanda pona se distraire mukeya, mais akoloba bobi biselanga Simo Kimbangu tanda ye na se ale tanda ye fimbo. Donc Simo Kimbangu a commis distraction à mondele po mondela se distraire batandela ye Simo Kimbangu fimbo. Ka Simo Kimbangu akobwakela moto so ite ako répondre te akozongi sambata te po a garder identité wana. Totali kasi lelo biso na yo surtout basala Nzambe lelo moi likambo muke frère nakangio mabondeli frère yo komona lola te papa clé ya lole kozala na maboko na yo identité ya solo bako défendre yango biso tango tozalaki na Angola tango mususu komona mutu aza kotambola police abengi ye po a vérifier ba identité na ye. Senhor, faz favor, desculpa para incomodar o documento. Basengi mikanda na ye. Mais lokola kuna na Angola mingi tokozaka na bakombo lokola João, Pedro, da Silva. Soki polisi atali na mukanda na yo amoni kombo ezali vraiment lokola ya angolete. Okoyoka tamso aloba Senhor, no angolano ne. Donc monsieur ozali angolete. Mais mutu a pas défendre nationalité na to identité na ye plutôt okoyoka kotomboka. Akoyebisa polisi o Senhor ta gozar okay. Aso angolano, eso pura meta angolano, eu nasaki em Luanda, eu também fui tropa. Pour a défendre l'identité, na ko expliquer que nga nazali angolais na botami awa nga pe nazalaki na nini na salle na servir na armée. Totali biso ana mboko tozali na Amérique.
bande ko na biso ba américain bako défendaka identité na bango bakoki kozana ba différence na bango mais na tango likambo basangani po ba défendre identité na bango bazali ne loko bako bengaka pledge of allegiance to the flag drapeau na bango nakanisi mboka nyonso kokenda ata okenda ba village kuna na katakokombe bayebi drapeau yo pambete américain a défendre drapeau na ye na mokili mobimba kasi défendre bango kaka na maloba te bako défendre kango na ba acte américain zali ko défendre identité na ye na constitution na ye biso pe bana nzambe to défendre identité na biso kombo oto lati to bengami chrétien kasi tokotala lelo tango mosusu moto abengami chrétien mais mai tozali kosala ezali na concordance ya bizaleli oyo ya chrétien te nzamba yebisi biso na kati na mokanda na psaume premier chapitre balobi erre l'homme qui ne marche pas selon les conseils de méchants mais tokotala surtout bandeko na biso basi ya tango biso bakozala aza na camarade moko ayebi ke identité ya moninga na ezali ya malamu te kasi akangami kaka na camarade wana akobenga ye makopa de dedans mama ba solution ozali kobenga ye mama ba solution mpona nini ntango kozwa zemi ye nde moto akokende kolakisa yo esiko kolongola zemi epa infirmière moko oyo bobengaka docteur wana ezali yanzi ozwi fiancé ezali komarche te okei lisusu kaka mama ba solution amemi esika mama moko akosokola yo mais ye moko nano omona esika basokola ye te ye moko nano omona esika longola zemi te tango kozwa lisusu zemi okei balongola zemi wana alors okokufa kaka na matanga na yo bakoteya na mateya ekofrape ye akose convertir a bongwani ya bikisami yo ke na perdiction okotala mondimi mususu abengami chrétien mais na quartier bayebi na kombo identité ya frappeur akoteka kabanda kwa bato et mususu aza ko défendre que non mais lola pe miyibi bakotaka moyibi azalaki na Jésus akotaki na lola tokomona ba surprise kozala papa na mama surprise kozala na lola te na lolo kokota na identité moyibi te moyibi oya akotaki na temps Jésus a changé ki identité asalaki confession ko reconnaître makambo ya kosala ke zalaki mabe ko reconnaître ke nkolo Yesu azalaki moto ya malamu ezalaki confession et puis azongelaki lisusu mabe wana te totali papa mama toluka tozongela identité na biso komonisa biso nzambe oya kitoko biso achat spirituel na biso papa Simon Kimbangu kiangani akoloba na biso toujours eloko moko alobia mai nyonso bazali kotangela biso na mokanda nzambe to mettre en application donc yango tolanda tosalela po yango nde kopesa biso identité ya solo po tomona nzambe. Et notre première chasse spirituelle, papa Dengenda Bandai Koloba Biswa, na kokota lola te pour bobenga chasse spirituelle, sa grandeur, son éminence, mais na kokota lola, pambete na tambo na identité ya solo, ya nzambe. Na landi trace ya tata Smoky Mbang alanda ki trace ya nkolo Yesu. Et na kokota lola pambete na tamboli na mibeko na bolingo na misala. Pour la kosilisa mokolo mosusu moninga mo la musala ba présentenga je me suis présenté que naza Kimbangis alobi Kimbangis te bino bato bolingo mibeko bisala nga alobi yopo yoka ka yango alobi non seulement ko yoka mena viva yango ngai moko o viva ngo ndenge nini alobi na musala bazalaki kotonga chantier bazalaki kotonga ndako monene bato nyonso bakoyibaka même gérant ba maçon mikolo nyonso bakobima na tol bakobima na sima libaya kasi muningana akobimaka na eloko te alobi ya solo tomoni vraiment tango kolobaka boza bata bolingo mibeko misala ezeloko botsaka na application papa na mama ngape na yo tozala lokola muninga wana ngai na yo père tikete tozongela identité na biso ndenge l'enfant prodigue azongela ki identité na ye conscience était acquis ngai pe conscience était à biso identité na biso ce n'est pas le mal identité na biso zali ya kozala chrétien ou azali na amour du prochain na pardon ezali ya muto azali na mibeko polingo misala yango nde kokotisa biso na lola identité ya bosolo yango nde kobonisa biso nzambe tosisi bokomba tata mwana pele momo santo amen.